oza biloba loba Didier ozonango na mizwa ah ok mais chance ka pour bi ozo yo moko ozo za tata bino ya passe non papa neni na mizwa ti na tantieka yo so wala wana vie na ngai a libéral la tembe vie na ngai ya kati yena na emisi bonzo na mi maman Baji oui maman est-ce que tu n'as pas moto à bien la carte de présent ah bon donc ils ont mon acteur qui disait moto au meli yango parce que ça tata bi mela tata bi lia hein yango meli yango tala aux autres débat tala ya ninga sa taki toko ya bien mais tala yo hein how sexana o tanga les nda o lia biloko na ngai te bongo te mama na mela o lia ka bongo te faut ça na permission Didier ok et puis maman na yeb sa rayo et kota rayo te kota côté hein maman toi on t'entend et taninga te donc si on a le bané fona tala ba pour na loba na yo hein ça m'est égal c'est ma maison et normal er nyo surtout na konyala au sevoir tona loba soki ndé na loba yo ko contredire ngai te donc nazo yebiso makambo Didier zo mwandi na sala na o ba je na yebite na za ban na yo to na ze loko nini hein pour na nini ba poutrement ya boye pour na nini ba coiffure oyo ozo yoka kaka te finalement na sala na yo nini Didier parce que ozo fingisa nga maman odo yo kana na yo kana police ce que yo moko ba a bien Jean-Pierre Mbali en Suisse styliste wana akata suki ya bosani après et puis ngai na mo mbasi na ko mama je 25 comme nous gina boy to gana nga pona popo ya bien mana ngai kwa fina nga pipi na za étudiant Didier kangana mndongo na pesa nga bala mama yo kangana mndongo mama to ba exemple na pesa kangana mndongo na santé moi je connais qui ya maman ya kangana mndongo ba no kaka obongi pe na ya Didier ka te tala on est comme ça on va na no tele na na lo ba Didier nga na chez moi maman on va faire ce que ça m'est égal je vais c'est ça la gueule ben nani mais c'est ça la campagne quand je parle Didier maman limbi c'est maman toto maman pardon maman te bandela no bandela maman non les gars montant c'est comment déranger au score monter comment les que bokoli na yo na ye bokanga bilo na bo bima awa maman non awa c'est pas nanga et pas bobali nanga tikela nga c'est ma maison eza parcelle nanga okokata suki ngana na lobby okokata osile to public okokata suki oyo maman na okata suki maman c'est chez moi maman maman tu veux que capote continue continue ça qui a une moi si nani ni pili papa tata leo nyo iba yeza ona na kote na kata saki na nini ni kata na utana nini na kata saki na tata nini tata soka ndio kwa nini na wale kwamba tozo leo somona milio na meza ndio wanaweza soka tata nakata saki na mwana bakapo sana eti okolisi donc comment iba biso batanda kusiko donc bito banto ba bangira
iba otaliban na soga kotiti na biso ozwani na lingi na ngabo soko na ndo mwana na ndaku na bino akoma contrôler la salle mama ndaku na biso ya yende kuna zuli pesa lelo ni abale fumo tsoso ngolo kuna yi mama da yo mokope na oksi masaki na kaba bilo na ngeza katio lelo ne badora nene sali ozana no on est quand de l'été votre karaté quand de l'été depuis tout le monde comme ça pipi la jument le roi tient ses contributions ma belle les ana au moins calcul ça maman mais ça ka ndele ko ko epi so sala man papa pe moi la charisme papa pe ma kala pour na tumbango il a pour atinde so la semaine so mon ça ka pour les ate yo ka soni pakalo likolo no bosani ke ko rezalta on pour les peine oui soga keno kalinga keno baba batamuso na wajibana awate oyo eza yanga nake komela mpe na kwa so nazokota na ndako nango longwaka na nzela na ngai organise pesa bolo kumbo papa sans mon envie ya nini
Là, c'est mon ah, tata, on peut s'en bon. Papa, sacrilège. Maman, tu vas où? On met la tire bon. Eh, bon, il a mélanie. Moi, c'est mon bébé. La mélanie, gagne le col ayo. Est-ce que tu as collant maman? Le vieux est en confusion. N'a pas vraiment mon tata, on est mal. Comment on a manqué à l'espace de notre papa? Comment on peut te faire ça? Tu as maman au bon pas. Moi, je manque mal respect. Puis il a payé $40. $40, il y a 20. Au sein, moi c'est madame, moi je suis un balai. À progresser, au sein, j'ai 20. La 20 euros. Alors, il faut que je sois 40 sur ma poche. Je suis aussi qui est papa. Ah, c'est un bon mabé. Je suis pas comme ça. Je suis un zéro. Je suis un zéro. Je suis un zéro. Gagné. Miaou, il y a gagné. Tu as tout un zéro. Na comme la thème. On va voir quoi? Koyate. Action dans la ville. Action dans quoi pour le pori? Pas dans tes meetings. Abalman on va se voir personne. Pas de maman. Moi c'est Abalman. Yo zo encourager, yo la ndakati. O bela sangati. O kasi ndaka kesa kindu manya. La bala na teo mena masango mena tilbo. O mena badona ni soki ni wana ko mena tem. Eza eden. Oka, o mwana mbali okasi asani. A tripoter ka tikiote. Ale ozo ngape na flimere yo. Loka bali siria. Ah, babu ya ite. Asi. Tika. Musalo ya pasi pena pa. Sinon ça on venir pour nzaba. Premier jour. Deuxième jour ou troisième jour, maintenant on va battre. Namoni peta noya la musique ozonyolosa mkongo zochaboye mabibi. En plus bato bazo gangela ba comme seconde moment na mom qui na éviter pena so ezandele. Ndé nanda kuna. Kaboye. Tapo bala mbelo te. Tigano yo yebiko. Yepa on les lazara motane lote. Apini ya kuba to koma kuna sani na kumiti na seka deuxième voiture ndango. Na sisi pe kututi. Na ujo na ka oyo. Di bien en. Ça quand 2000 francs. Comme ça mkilo ngombo ula mata lo so cheka mafuta huile. Tulie ka nyongo na essentiel ka tulia. So na sali na yetu na pour tu na tati. Na yo début na 2000 francs. Hein? So 2000 francs ya. So na peso mbongo zo ko yesa nga pasi asi. Zo mbongo na peso mbongo nyos na sali yango na za mbongo te. Le but que tu payes 1500. On a 500 francs na bike, c'est 2000 francs. Eh, kasi le commune na pesi 2000. On sala na ngoni ni 2000 francs na esala ke loko te ngo tomela iti. Lelo suna la le lati ata yo. Na ngo débrouiller na ngo za moi si. Débrouiller na 2000 francs momo soki na wenzi ko tala no ba misunité. Kende ba ko tema tembele ba ndinda. Ko somba no ata. Oh, 1000 francs, si ma 1000 francs. Matembele attends na 1000 francs ta pondu 1000 francs il y a 500 il y a 500 à la soute siko oyo na eloni na osomba ya tayo boma mbongo ngoka tango ya na poko obakisa no 4000 francs yo so na tika longa ba tunde na bimiste mo tumsu ba mo na ba kantenga na sali mbongo bele yo zonga yo ke nango débrouiller nango ka débrouiller ka asiko no sa nini c'est pe na ke nango na ndako oyebi ko omoseka ne azala na papa le kilava ne bazala surtout ta le kilava ya ko ta yali na yebiso to la nzale teli ete kunde zambongo na pesa nazo compter na ngai ete nazo compter ka ngai yo na koko sili ye kuna compter ete ozo comprendre pour ndazala amo musalo ya lukenga na sala oyipa ko ya sala ngo ya sala ngo te pani menga na onyo koma apuya ya olia ka tio po yo za punda olia sakaye na pena le mina ko pate ubeto sabu yo to ka bon 4 yo 1000 francs na pena 1000 francs ngake de bo la malewa yo po de bo la malewa na ya lo so na 1000 francs na pena so 1000 francs ya ta débrouiller ti na bisko na ko pate sko mbo de sko na sani ata yo moko na pena on souffrir na pena on souffrir to sabu ya tikala ka o bakisa ngo na poko wana eno na 4000 za mosula use donc use que yo rotika nzate yo kovanza te yo zonka ke sombelo rolia kasi yo pe ya katolia ka oye na se débrouiller ka siko yo ya na la poko na sisa na voiture tu sais ta deux voitures pour aller kanga ngana na olama kasi na calculo comme na landi po okuta ta moke ça va bon zambo sula biso ile kana mo yana pour la mafuta zo hapa
sala eloko na sepela eloko na no sala te eloko ko sala eloko na no sala te na combien na on va na combien na yes mais oui on va na combien na comment je imposer nga c'est eloko no sate na ndeni mais na bina tongo bela ngani que le on a ko sepela no sepela na mokili ngombi sala eloko no sala te na mokili ponga na sepela comment nga bodo sepeli tu ngo sepela ndeni token o musika po moni ko ta carte donc ya atela na nini ngo token o musika te token o musika nini moni oya ko suku na veni wana nini koti pilipili oni yo moni pilipili yebi sanga keza poisson d'avril ou ça la répétition ne okuta na bien merci mbokani ya zana oyo moni eza nini nga pe na comprendre nga mbi bo chamaye oh boyo yebi ete to so la te ya ko yeba na ndenge quartier c'est bien mais bino bo se chamaye bo la tsana mi s'appelle axini to solo la tonton o bolini na petite sœur zaka na respect shoga ngana aka camarade na oti oya nango bozana po ngai na oswa na ye na oke na ye yo zo landa siko pour n'importe quoi ngai yeza na niveau na ngato mutelo ko banganda ngwana shogwani wani Debsa wani na beso go non ya wani yani shoga te expliquer nga yemo que no tena na sala boye na sabu na songo sabu lava obenga apo bo sabaiba sikono bilubisele la bonini ngo lava wani ni shoga na biso wani ni okay olanda te ngana biko landa ete oli ko sa ni shoga ideni ozango ya tikano bato bavanda no ideni ozango shoga yoko landa no yeto bino boyo ideni shoga ozango tina pesa bino boyo toyebani ba famille toyebani ba force toyebani buzoba toyebani ba ngamuta maela ngana mutamele shoga shoga ngana mutamele okay na simba mbongo na simba mbongo na simba ya bongo simba ni ngana simba makasa na simba mbongo ngapela simba mbongo ngapela simba mbongo nande bona yote bongo nde bona yo vorien yo moko oza vorien ngapa yo ngala vorien shoga oza ideni shoga ideni toyebani ba famille na kolinga oyo kolinga pesi sana na niveau na bongo na kolinga ye bongo no se chama ndeni so nim de sala abike lo na sala lelo on a pensé nuance on a pensé nuance kambanga na yo shoka kambanga na yo oki tokutana na yo tokutana nalinga Yesu yo na motema nanga mobimba ngai nalinga Yesu yo na motema nanga mobimba nalinga koko nalinga Yesu nanga koko wana nzembo afali osangisa osiko otie maloba nzambe na kati melodi wana emotasala yo mona te nzembo na ezobandela kwa nzembo ya koral oui yenda yindi kote na biso eje nzembo yembamaka ndenge nga na oyemba ngai nalinga Yesu yo na motema na wana nzembo bakola tanto oyemba na babikolo mpe na koto yangana pusana no kiti na olava pusawa te yakawa laba lobanga bosembo otoka po lobi na ngina tuna wana amona kufa mwandingi makelelo nga na okaki kuna na mwana oyo ya mokundu obazaka na lupango nani soka zoba wana yo na kesa yo mo beke kesa system for ya na kaka nga na tuni yo te Christian azaka nani polo balanga zoba nadi makelele nini nazaka koyoka kuna ah banda beta bambunda na kona député moko ayaki wana ko ba voter la bomo nanga zoba koko otuna makelela bambunda wana te baleki bacha penza shoga wana na yo mutu penza maela opona nani aponanga apona shoga kaka ndenge mwana no alobi yali nini yango wala loko bomela simaka ntokubomba nini pe yo pe babombelo nini yo ula tsana no ya Fabrice
Chocolat à Katia, chocolat à Katia, chocolat moteur. Voilà. Tombe la rapport. Bandou, il y a un monteur. Monsieur, yaga, tika démarrer couper yaga. Pourquoi on mazoko? Mais c'est naïf. Ça Freddy. Oui, ils ont Freddy. Ngai Freddy. Vous bataille. Oui, ngai mui bataille. On s'est pas soudé. Freddy. Jean. Kakuji. Ah, mais c'est la ngai. Freddy. Mini. Jean. Freddy. Jean. Il y a
yeka masala ngai Freddy Zambe masala ngai masala réalité à vie masala ngai Freddy yom tout le monde ka ba mituka ouais na sala nanga na luka muke essentiel na vie essentiel ndeni Jean Jean mikolo ebele masala ngai nakuti na Fabrice Lando comment quelque part kota ça établissement ni moko na teka bablo na ye bablo ni nazote asa la crème boutique na moko za na teka bablo na ye bon Freddy na peu Monica Ravine ni dans comme okoma boy Freddy janvier ça na ba réalité na moi belé donc il faut comprendre quand mon frère la vie est dire donc moi ça autrement été malgré maman va kufa maman pardon maman kufa papa kufa ya mon se trouver dans la vie donc moi été masala donc moi c'est autrement essentiel zora mon muke poto liana na street asi dans zane asi dans zane bien aza ndako za pas koko toza ce que tout moi ce que pas koko bon comprendre nga na komi na mon problème ya motema na ko kisu ko supporter est-ce que na kopes na ko so mutu kate na kopes so carte de visite nanga comme ça au lukanga momte mon mieux ande ko na ngai et ça non l'autre so pesi ngai na luka on ça l'effort kanga na sokola ka pona tika kanga déjà tika o za musala na masala ngai merci Fred merci mais obenganga na obenganga Obenga. Na obenga. Maman. Maman sur la même yaya. Maman. Maman ça qui va bien à maman. Maman qui la vie. Ma maman que j'aime beaucoup. Est-ce que tu sais que je t'aime beaucoup? Pas plus que moi maman. Ah, moi je t'aime tant. Eh maman. Ta botayo pour les quand même bah moi et Nazara fière pour ça non moi Dieu Christelle. Merci ma maman. Ma fille est née. Maman. Bon, Christelle, maintenant il faut que mon Isabelle, on s'en coule papa na, basarana na été. Au moins ma camarade Zambé, so somi kotisi, kotalibela. Donc Zambé, bazouaka le quoi camarade te. Donc oye, au saliti et si la pose zone pour éviter que na royal isuwa. Comment ne mona kwado? Ayambarania mutunyo surtout boité parce que ozoka musanga maman lelo ngaso na zate yo ndo remplacer nga na bisa ko ernyo surtout ça la fière nanga partout na kendaka oza mwana malamu nzamba sali grâce aussi si classe na yo na kimia et na pambola nzambe mais lelo makamwa nzambe ozo ya lisusuté o comme négligente il y a niveau top. Et l'équipe qui est à l'université. Ma chère, bah veillez. Aux hommes on a été inutile n'attendre plutôt. Mais intercession, bah jeune, aux hommes y a le soutien yaya. Au moins il y a le son à zate. Botika la tata mon corps en Zambie. Au papa nous ça qui est là. Bible zo bien en Zambie, Zambie va refaire, papa va refaire. Tu vois? Donc on se calme en Zambie té. Des mois avant et pas aller qui n'a pas combattre et biso mi bali. Nga mon côté ba mikolo ba lobi le boko moko li sapi o et sukola elongité faut ça 5 pour longue suko ma bien. Maintenant aux autres nga moko. Surtout ba vieillir. Ba nuit de prière nous ça dans pour les racheter. Faut raisonner bien. Maman ba na raison. Faut se lever à zaté. Non, à part ça. Non yo. So na lo wa mota ni ngana ni Christelle.
Et puis surtout pour la maman Nzambe était dans la chambre na yo qui le maman Nzambe yango saki. Na bima. Oui. Merci. Christelle, Zala exemplaire net maman Angèle Koli. Moi si ya pasteur Yvonne Zengele, maman pasteur. Tout na ba musique tala. Moi Angèle to ke campus. Na ba Marie-Hélène. To côté campus manda tongo ti 18h30 to liété à sec. On a pas ça. Mais oui. Na banzala tongo ya zamba. Quand ça ça liboma, so comprendre tout ça alors na ngina ibisayo ka que za la forte. Faut za la forte parce que son azate ezayo. Tu vois? Merci. Na ngande ozaka sage, ndi ozaka intelligente, j'aime ça. Et puis ozaka maturité. Detinga maye le roi ngai. Yango de sala ki bo moi si na yo ko lobate, ozo distraire biso. En tout cas, vraiment merci. Nous avons pu nous comprendre que ce pays qui promener. Non, on comprend tout le temps, tout le temps. Il y a Gisèle Kanza ou la France ou la fille de Gisèle Kanza. Oui. Je la connais. Donc, bateau faut qu'il y ait Facebook et poto. Maman, n'est pas commis. Ah, d'abord qui tôt, pourtant on donc il y a un vraiment nazo sepela te bongisa vraiment so nto yo kana bongisa ya Christelle obinde to zalaka ngana obinde to sala mamba secret o batu baye barate oyebi on pona poso bala na poso keneli poso ozala tout likolo vraiment maman et surtout c'est bon je vous aime tant maman soko qui bolia ite maman pardon junior ba o yangola a tout bien avec ya tindi conteneur ya ba vélo. Ah, faut ce qu'on a banda. Ba ya kana ba conteneur ba vélo. Le bana maman lobi yé là congélateur ya nene. Kuna la maman na sa maison. Na cuisine avec congélateur. On attention. Il a libéré na. Bon, ça va maman c'est Simon Akwanga. On était loin. Nini? On était loin. Eh, nini ngoni musala awa. Bilo balambia muke to kaboli to oyo anenda mo anenda musikona longola ngo sundeni. Na ngai. Non, yati. On était na petite na posa te lo monte. Tika la vanda kanela vanda. Nini ya. Nini likamba solo la posa takimia. Coco. Coco. Yo kuna melaka baji aboy no lia. Bilo banda na chaki. Pesa mona so makonga. O akolia tabane olela. Siku ngapi na bana suko olela tu na sani. Yambo linga boko misanda kwa ngoni na. So bodze nani bolingo sala za s'il vous plaît. Bo sali ba député oyo tozomela ça c'est na ko voter ata moto te oyo molangi o moto député mokolo wana na dji elamba pièce ne lamba bona kaza top bien basiko ki na wese jour wana bon mokolo ango soki mbule beti na osokola na lati bien na lali je réfléchis surtout kaka ba journaliste wa bebisela bato Robiet Kanabi. Moi impoli. Na, journaliste ko sabiso wana. Kasi ba journaliste ba sopani. Ba journaliste ba sopani ba voter ba. Ko bi candidat bien, ya voter e aka Faustin Sukari Elombe. Oyo aka théâtre. Mama, wala penanga na koko no bimele na mbula na inde. Frida bon yon boto ngai ko na obo neti nani otonga c'est pour le couper le mwana wana boy ne ko na couper na monelo na couper ngwana ti obole bwana mais je peux t'asomba quoi nga so pour nous odete
somona quoi non faut les payer sensation non yo nga na moni ko no to bina saka yo sa kuna et pas d'écouter nani o sa ko ba lo ke tout saka yo sa na bini apesi ngai 30 000 taka nga ba chéri na kabuli pe ba chéri na ngai taka nga ba chéri na kabuli pe ba chéri ndayo senga kwa na sembela te yebisa ko lingo sani ota biloko dia na ko yango apamba biloko na ngai o moseka bimisi mbongo pe na lambi yo la eza biloko na ye Boutique na boutique. Vite on mène au bilo bon na ngote. Les conditions du papa sont sur les amis. Vive ce dans la volonté de tout ça va besoin bon à tout bon à té. Est-ce que c'est là? C'est le Gamela bitumba banzoko ngoma titi Coco atoke Moni yo sakana koma bunda bitumba kala Moni Moni fongola ngo ta fongola akanyina katia ebeba mama na omoko ebeba mama na omoko ebeba mama na omoko ya Jean nana la question awa et puis na changer appartement na bina le appartement ya bouquet koto bato ba ko yeba place na vanité mais yo découvrir et puis on dirait otoke pété au côté directement na kati ya salon ngana zo kima bato pona ba mbrouiller ma pona mutungisi et puis yo yeli Yaya avec tout le respect que je vous dois non regretter les locaux yo sali non regretter serré Yaya na ndenge mato koleli na ndenge to koleli yo sa muto ko sa loko salio na sali Yaya na nyonso to nga na moni pa na yo hein au moins ni et vous ça semblant ba bien na yo moko sel on semblant hein maman zo souffrir obi pona mona ba démarche ni nga sali na bandi na ma campagne kuna place de liboso pona koma awa grand frère yo tem to go sala makambo nyonso sali hein to koli na passe maman sali boye si ngo rappelle nga passe yo ngo rappelle nga passe ko nga na ngo rappelle nga ngo et salini est-ce que on nous expliquer nga que na mokilio nyonso maman azo souffrir maman nanga na deux questions aza maman nanga yoka ezala mbala na yo ya suka pe ya liboso lapanga lapanga ndenge na lapa bible na bongo nanga lapanga oyoki oyaka so na masuba na watika na pasi oyo eloko nete soki oye yaka osenga na pesi okwen ba oyoki ezala mbala suka soki mama asouffrir nga moko nayebi eloko na kosala mpo na ye korapele ngango te oyoki d'ailleurs namoni oza makambo osala te kotemokeni Yaya ngana obime pa no boyeta Yaya ngana obima te omate pona mama sali boye mama teki o nini mama teki te pona yo mama tangisi yo ba classe hein mama teki mapa teki nguba voire même na mai yo le lobenga na pa na yo hein to sommet pona yo Yaya esani nzamba ofuta o c'est là que komoko est-ce que pourquoi il n'a pas sous maman te maman azota ya kosambela batu oyo bakufa ba Pierre ba Mathieu ba Jean-Baptiste ba nani on l'a contemplé na bozui nanga on l'a contemplé na kamususu ya s'intéressa na ngote ya mona boya yi soka bana kosambela ta ba kombo ya ba biso ba toza ba bomoy ba Freddy masa nanga Freddy tonga Jean to yo ni ça va bien ko asambela ka ba o ba siba kufa wana non essaye OK attends te
Yaka. Moi, on résistait. Les bois, il faut esprit belé. Allez, quand la chambre, on change mon bilamba, on change. Comme ça, va absolument rouler. Quand on il y a tout. Maman, et ça problème était contact maman zaka maman kende kuna baba na boss na te yobo robo sa maman te kende yobo robo sa maman te maman comme on dirait nzembo ya musicien ouais maman toi contact kuna o changer bilamba 10 ans passé ndio na da ko lelela maman